Bonjour, bonsoir, na babonné na biso nyonso, Olanda biso, et puis que émission est pesa mine lengi, émission na bino yango la vérité. Lelo toyel awa toza na quartier ya Maître Abdoul. Toye baba vérité. Est-ce que Maître Abdoul yango makamba sala reza ya solo toye bité. Est-ce que ba biloko vraiment ba sala kawana vraiment makamba solo yango toye tokutana na ba donc ba famille quoi na quartier na ye toye ba so ba olobani pour na Maître Abdoul. À suivre. Bonjour papa. Bonjour maman. Tout le monde vraiment là staff ya Maître Abdou. Mais staff le base ne pena yango staff tekini ne mobimba o mona o. Toyega pona yi take bisu biuna yi to vimisa moral na yi asabi kamo. Bon na yebite Maître Abdou. Na yebite autre quartier na ye ou bien ça staff kaka bo sangana awa. O ezabina mabele na yi. Mabele bela ko to motolo na ye kundama. Abene yango njili ka o chetra. Merci beaucoup papa. Papa, la toute la question, est-ce que maman Maître Abdoul a salle à avoir ou on a exemple maman solo autant ça on va beaucoup ça biso. Maman sala venanga bongo wana diable Abdoul. On comprend Seigneur Mabele oyo po nenga sa bongo pentacle. L'équipe là tout le monde qui n'ont mona na yé na diable. Ya mona to sana simana la minute ndabo to mona sko kindoki oya ye asalaka. Mona monta monsieur kaka po da quartier na yango bino bo côté na e boloba. To bengi pena nenga bo to bengi bakambe bele to fani bakamba nde bele misuba uti ba uti nde ba ye. Ya to kutana Maître Abdoul to tali mo Maître azawana donc pentacle ne sa mana minute ko to c'est la pentacle. Ok, na évité ce besoin la momo la bakisa pour na Maître Abdoul. Tu as évité. Bon, mais moi malheureusement te quoi, boyoki ba massa bango wana balobi ke wana charge wana Maître Abdoul pe la charge ya ba pensilité. Donc boyoka ba daba oloba ba pesi la seke masolo za kitoko. Botala e boyoka e bomona mambo sale se pesa bino. Ok, merci beaucoup papa. En tout cas, tu es pour la vérité. Abino mo boyebi ke émission vérité. Émission mo le babo solo quoi. To vivre en to habiter so ba côté là comme suko ba ka batu na ye mais biso to ngara to mon vérité pour ba la poto pe ba na besoin ba mon vérité. Bonjour papa. Bonjour maman. To continue belé wana éviter bo sangani ka pona Maître Abdoul. Te wana charge te wana diable wana pentacle le ka Yesu après Jésus c'est maman mukuta oloba belé ça te ponga na yebie. Bino ba nzima po bino bo ba base na ye biso to éviter est-ce que maman ça la vraiment ça ya solo. Na yebie maman ça la ko ya solo zelo mona maman eleka te. Zelo mona maman eleka ebele kuta oloba te mwande batu ba oloba o mwana yi. Zelo mona pentacle salama. Merci beaucoup papa. Papa est-ce que vous avez un témoignage moko au pesa pour na Maître Abdoul? Témoignage ça. On a mon charge père Mabele général Macron il quoi Bichingobila. On a petit na Abdoul chef à pentacle. Petit moi sola trop akaba trop. Petit wana andima ba charge je me suis na Mabele. Ben ça pour la mututa mais la maître baza. Neti nga makoi na ndima na au mona makambo le ka eza maman la pentacle makamba suka o petela ko sala ngala mona susu kwa je ngwana. OK, merci papa la moni lobi momo sala nini abimisa ba yanke na boloko na mbongo na ye mona mamune abimisi ba yanke so panga na bien mbongo na ya sana ba bakangi bo abimisu na boloko. C'est vrai ça. Yasolo. Bonjour Maître Nada. Bonjour waboni. Bien papa nanga en tout cas bana poto bayoka ka Maître Nada o bino boluka ka ye donc Maître o simbi makambo ye jeté de Maître Nada yeyo. Papa na nyela tuna bana poto ta mususu ba misuba yebi ba misuba ba yebi te bayoka ka Maître Nada zanani. Bon, Maître Nada za maître makambo ebele. Tu vas mettre bato ba sportif à passeport, tu as dans monde spirituel. Alors monde spirituel dans monde mo ba so roye bango te mais pour ye bango faut ko mala kati ndo ko pana monde spirituel pour miso mona monde spirituel na musika ezala bo ezala po okoma oye ba ke monde spirituel ezali faut okoma sur place oye okota na makambo ko pa ke monde spirituel eza pour miso ba ezala raté satan za raté so satan de nzamba zati zo point alors toto lo ba lelo oyo boye to ba mingi petit na Abdoul aza petit na ngai ko yeli to vandeli awa pona Maître Abdoul. Ouais, non, moi, tu veux pas mettre Nada.
toyebela pour la petit na ngai maître Abdou toza na petit parce que petit eza na âge na misala sous petit na ngai te mais aza parmi bana oyo nga na sali na kosepela mingi koyebisa bana poto ke mwana oyo aza na bangolu oyo po moni milimo oyo tozala nango eza miso ezala don fo kotama nango fo kola na yango donc ozala koza nango kati na yo mais ntango osi okoti te okopa nango te ntango okoti ne okopa nango mais ye ntango akotaki nde esali ke acomprendre ke monde spirituel eza mpe esala ye oyo aza lelo bon ngai nazondima ye parce que nayebi ye nayebi oyo ye ezosala nayebi baebondi oyo ye abikisi na monde spirituel osokoprendre ebele oyo ngai nayebi oyo ye abikisi alors il faut nandima mwana na ngai so nandimi ye te omoi te esala malamu te basoni ye tiomo bazwa ye bafana ye bamona mpo aza na étoile moko ya mosala wana alors to balakisi mosala wana malgré nga napesa ye mwa ndambu mais ake na part na ye aévolue azwi ebele oyo ta mosunga papa yeba biso nango koma mpe te mais ye asali yango mais bamaître mosusu baboyi ye babike bayebi ye kutu te na monde spirituel ntango bakutanaka bayebi ye te bamonaka ye te maître oyo baboya ye aza faux maître parce que ngana mutanga pe komo po eza nango mission vérité mais demo 7 abe ayebi ye kutu te demo 7 oyo ba demo 7 ba ebele demo 7 bon s'il vous plaît alobi ke ayebi ye te na monde spirituel nde bakutanaka donc amonaka ye kutu te ayebi ye te alobi mpe ke sonie tiomo jamais azala mokakisi aza moto mystique te ye bayebi ye azalaki frappeur bien moni rambo aza maître ngai nayebi rambo na fana aza ami na nga omoni lelo oyo toza baguerre d'esprit trop oza comprendre baguerre d'esprit eza mingi motu mosusu na évolution na ndenge oza koévolue malgré obimi na nsima na ye akomi ntango ye azozwa mwa clientèle makasi par rapport na ye akolinga asala mwa babiloko moko boye bamonaka ye ndeka grand maître koleka bato nyonso oyo eza bongo te oza comprendre avant barambo baya avant biso ya bamaître bazalaka liboso na biso avant fo kondima bana oyo baobima lobi rambo ntina oyo barambo aatala nga aomona nga ayebi oyo na damour ayebi koza grand maître na grand maître etonga grand maître etona ondima mwana oyo aza mwana oyo nga na boti abina mosisa na nga fo nandima ye so ye tiomo tonga ndimeka zwa ye afa na ye atravaille na ye donc alors amonaki aza eloko moko kati na ye rango aza kacher aza maître mais azali na molimo na ndenge molimo mpe aza elobi te ntongo ozokotana na molimo ndenge toza awa boye fo koma ye poko molimo te molimo aza molimo mutu aza mutu osokoprendre ngai naza mutu rambo aza mutu molimo aza molimo biso toza baintermédiaire toza milimo te osokoprendre ako belonga na nanja namona molimo namona ye te aza te ako biso akosi yo tozalaka baintermédiaire entre esprit na client to mutu oyo aye okutana na bango osokoprendre ntango kolobaki yo te ke ngai na molimo na nanja na osala azaka ndoki donc aluka ye na monde bandoki amonaka ye te kisi na kindoki eza différent donc kisi eza kindoki eza osokoprendre donc kindoki ezali sorcellerie na français mais kisi na français ezali fétiche donc kisi na kindoki eza différent. Ok maître, merci en tout cas tosepelaki na ozwa oyo na ndenge oyano libiso na baquestion nyonso totuni yo en tout cas merci oyo baluka baza baposa bamona maître eta mosusu baza na besoin na ye topesa numéro nayebi te yo moso okopesa numéro no eta mosusu bana poto bakoza mpe na besoin na yo babenga yo bon mingi toyebela makambo ya arnode mingi toyebela tozolobela makambo ya maître nani Abdoul mais bakoza mpe na besoin eta mosusu bazwa numéro eza problème te bon mpona bana poto numéro na ngai ezali 097 mingi na bata poto baza bayebi nga oyo tosololaka deja oyo tobenganaka mingi bayebi numéro na ngai menako basana oyo bayebi numéro na ngai te 097 11 666 19 donc numéro na ngai wana 097 11 666 19 tozoyeba mingi mpona mwana biso oyo aza na évolution makasi alors baye baza na poto basala effort ke bakutana mwana osala likambo akutana ye akozwa solution ya Arnold donc Arnold nani Abdoul akozwa solution ya makambo na ye nyonso donc toyebela mingi makambo ya nyonso parce que ntango nayeba ke nasali mwana nga
alors donc la salle na nyonso malgré akende ko évoluer pas la Sony sans besoin de Sony azalaki quand homme d'affaires bongo ayaki mutamili moté en tout cas, maître, merci. Voilà, tu as solo là. En tout cas, quand ils ont béni, tu as solo là. Tu as tout le monde qui est staff mobile. Photo solo. En tout cas, merci beaucoup, maître. Merci, Nayope, maman. Journaliste à Fouati. Il y a Fouati. Alors, on est trop. Merci. Ok, merci, maman. Bonjour, papa. Oui, bonjour, maman. nayebi te bana poto baolanda biso soko oko se présenter po bamisu bamoni yo kaka lelo bayebi yo te po bayeba yo kwa bon soki bato balobi na monde bayebi nga te wana eza archi fort bato bayebi nga déjà mais ça toute mes fois nasali émission epa na bino nasala émission na bavoisin bafuta na bango ya ignorance comme on ezali maître Abdoul 6 fois maître pétagramme, l'homme fort, troisième patate magique. Comme on a yangwana. Maître Abdoul, 6 fois maître, troisième pentacle magique. Comme on a yangwana ndende kuna moi aussi. Merci maître. Nangena yeba oza kaka bien sûr oza congolais mais oza mutamboka no vandi na kin. Non, moi na villageois, moi na fana Congo central. Moi j'ai grandi à Matadi, né à Matadi, na kuna Matadi, na kulika na Matadi. Ishasa na saka mfano kandi yaga ndiye kandi ngena yikisiko na Ishasa na kisa za mboka na ngai mais naza matadien. OK, merci maître Abdoul. Na ebité na lambo déjà payé une fois l'émission na yoka ko zotanga kombo ya Sony Chom. Relation nini oza nango na Sony? Azali papa na ngai. On a payé son âme mais ma frère a coupa déjà. Okoki ko lobate ke bola mo na ya cimetière, c'est archi faux. Sony akufa na été azali en vie. Na tango nyonso za na ile azali en vie. On maître supérieur de Sony Chom. Mon pona landa na cimetière Sony Chom azali maître nada. Azali représentant il y a chef d'état-major, président Kabange. Mon président, respect d'abord. Baos Hollanda, mon respect. Donc, on a sonné chum. Oh, il y a Tigalaka, a l'espoir du demain. Il y a bien l'espoir du demain. Il y a moi, ça le coup, monsieur le a Koufi, na Koufa Ngati, na Kokota Nanzoto na yo, on a transformé par rapport à Sabatou. Sony Azanan. So siko ende Sony nga Abdoul. Mafula mbongo. Ngande mafula mbongo siko. Siko na ebité Sony ngo avaka féticheur. Sony a féticheur té. Azaki les mystérieux. Azaki pour défendre contre le mal. Hier ba ko maté ateka mutu té asakfeka mutu moté. Mais yende abandaka ko défendre contre le mal. Mutu sa maladie, mutu abota raté, moi ça abota raté, ba complication, mama belé yende anako ngande batu, mais sika wana. C'est ça c'est ça. OK, merci maître. Yo ce qu'on a monde ya mystique, au sali combien des années déjà? Plus de 15 ans. Na mystique nanga, na oti na petit séminaire bana 1999 jusqu'à 2005. Papa leki nanga anyokola nga alobi naza mwana ete eteke papa na ngai azaka mwa mutu monene à l'époque ntango mosala papa ekufi yango esengana koma musulman mais islam ezoyaka prendre nga te nasala sorcellerie ezokonga nde nga te nasala kisi islam ezokonga ngai nasala bolambo etaki nazali être humain nakoki kokufa mpe lelo mpe bolambo oyo nakosala yango nde kolanda nga mpe na cimetière mais à part ça nazali vaudou na bana initiation na Benin bato bayibi mboka wana na wida vaudou ezali bamembre spirituel oyo azali vaudou il faut kotaka kata initiation ya kata temple de Python nde abimisaka mutu oyo bakoki kolobaka yo oza vaudou ilokola moninga nanga fe regola moninga kutu te nako bakutu te ye aza lokola nakobengana moninga kutu te
aba mundimi na biso fait rigola oh il est ça na vodou oh c'est un janjo oh c'est là papa Rais kama Olive Lembe propagande na est na suka est pour balinga moto akota kuna te no c'est un janjo bengi vodou akoti habité c'est la président monsieur Mboga propagande na est basuka tabakanga Laura Kunda Batouar bato bayebi histoire bayebi sayo après avoir Kitaka Sangulu ayakutana président lobby maître nada ndenge ozakitaka de président ya papa ya chef d'état major il est obésité mais pesa papa ne fisque ata honneur apesa honneur ya propriété na ya l'état de ya maison parce que mutu ba ko mettre no mobola oyo za mobola non Océan Janzu asaki frérité ya président na biso papa Rais na Olive habité na solo bagani par rapport na pesa honneur ya Fautuko yenda azali représentant régal mais to longoli mo représentant régal mais source na biso ya di Sony Echomo Océan Janzu posa la bongo ezali Sony Echomo pour mettre nada azali local azala kachere azala soda ya mura ezali nani Sony Echomo bamisusu na ya mbebe bamisusu babi pe bayebi Sony te est-ce que na kitoko nani akoyeba Sony Echomo te babi na monde ya magie bayebi Sony Echomo ye lobi ayebi Sony Echomo ndenge babwakaka ye me na monde ya magie ayebi ete moto ayebi ete bon na osenga bino Maître Seleman Sadat na wikongoni ya mboka mafula mbongo oyo ayibaka président Echomo azali mystérité par rapport ya vinde azali mutu lolendo po Echomo azali mutu lolendo par rapport alingaki te pas négliger moi ne Maître nada ou soit Océan Janjo ou soit Maître Abdul ou soit Maître Michel Mbungu Hassan ozolanda apa baleki ne bashaki wana parenté à famille Zolanda Echomo azaki les maîtres supérieurs tous les maîtres so oyebi papa na Rigen oyebi Rigen azanani bon wana oyebi bango sima yende ayebi source ya grand poète Sony Echomo so na bengi grand poète Sony Echomo postole to sana émission za pona Sony Echomo bo Sony Echomo azala te na vie oyo to ça émission peut-être ce qui peut abota mettre nada te c'est moi ça la paix et vous peut ça la te merci papa siko na monde ya magie yango bando banda epesa oni epesa la bonheur belé na somi tuka na so bandaku na pesa population bambongo puis na pesa ba dona hôpital na pesa ba dona ba église jusque là na catholique. OK merci papa c'est que yo pe soki mutu ana problème ndeti ya malade tamso ewumela obikisa pe bon wana ezali mwani zero mais nakosenga na bandeko ya pasteur soki lelo bina kobikisa bato ati mosusu bakondimelanga pe te mais jusque là fike bandeko nyonso ya basi na mibale bakoma convaincre na bapasteur oyo bakufaka na bandako na bango na mwasi na bango bakoboyela bango mpe ngai mpona tuni question mponi mpo bana poto babi banganga ya Kinshasa bakomi baescro ebele bamisu baobenga boye apesi mbongo na ye tindi eloko mpe malonga baosala eza te soki bato balobi batindaka mbongo kasi barespecte banorme na bango ya bamaître pourtant yo moni mutu aza na poto aza na Londres aza na États-Unis aza na Washington aza wapi abike Maître Abdul Echomo ponga Sony Echomo boyoma trappe encore garde corps na ye ya spiritualité Maître nada oyo yenda ozala soki Sony Echomo asali mosala na temple abi mutu asine na Maître nada soki secrétaire général ezali Michel Mbungu ye bomona na pembeni na ye aza wana ye nde onosinaka baaccord mais mutu anayinaka baaccord tout mpo lettre ya na direction générale ezalaki nde ndeko nanga oyo maintenant ezali zokuloa mwana oyo papa anolinga mingi ya kisi par rapport ya mosala na biso so donga na bino sunga mutu ezali sacrifice mo ezala ezali te
nasunga malade natizaka malade mabe nde bapaster nde babibisi biso makambo ebele po paster oyo akushaka na mwasi na ndako etake wapi oyo akosungila mutu bandeko nanga monde ebebi tande la fe ekoti mokola suka mutu oyo akoya po asunga biso ezali Isabine Mariam alakisi kola Jésus de Nazareth asisa mission te na regret biso na mokili oyo bato kosoka ngombenga Jésus ola nzambe pourquoi tokoki adorer mutu azali corps physiquement te to adorer oyo asala molimo na nzoto etaki mama Judith ozali na ngai awa Soni Echomo pe na secrétaire général suprême maître Nada aza azoyoka yo est-ce que on a bien ça mabe volontaire moko fois ezali mpe bassin oyo babenge docteur chez Oscar bato mosusu bayebi na oni awo mais sikoyo na ye na kati na ye docteur chez Oscar omonde aningana amoni mabe tro bato bakosi tro yaomoni ke aboyi amona mabe eleki tro na bametre kasine chomo frappe encore Maître Nada yende mokonzi ya papa na ngai Rais Kabange ugo chao na kati ya Pantaglo wanati en tout cas mutuna kuta eza te papa tozomonaka te en tout cas bana poto baomona po eza te kio eza montage bato baza awa ebele baomonaka nde bato baza donc aosalango en plein air eza vraiment en plein air eza en plein air baomona eza na montage te otalaka nde otala ngapelaka na tembe makasi moto na tembe tomona kaka naosenga kamera abenda ya kubosa te naosenga papa Nada afungula sardine nanu mpona kopesa nanu docteur Gilles Oscar ye aliaka makila te ye abomaka pe te ye aliaka biloko za ilia c'est ça Asani. Est-ce que nazo kosa? Pourquoi la population est bandi mata on dimate? Alia, alia. Mona alia. Alia. La français va bien manger. Alia. Banada. Pas ça ça va. Olanda wana te yeso biso toza baminorité toza bamagicien toza bato ya fétiche oyo kaka oloba mingi yango wana
En tout cas, merci parce que on a fait Titika et va faire des millions tel la likambo ou en tout cas on a so on vraiment nia wazonia on va bien esprit total asa esprit na osenga ndebo filmer na zo conseiller ba mettre nyonso ya liboso muzimbi fanda na mwende na yo yo misuna gege nakopeza information muzimbi esiboti nazoloba gege nde alia nde misuni nakosenga nde afilme moni gege azopona sacrifice te tobengaka gege na aigle phoenix, aigle de protection, aigle de guérison. Quand on dit les mystérieux, il faut koyeba on va faire comment nini oyo ezalaka pour défendre contre le mal, nini oyo ezalaka mpona kosala malamu, nini oyo ezalaka mpona sacrifice. Est-ce que gege asengaka sacrifice bazali koloba Moïse Mbe yeye nde azali kosalir réputation ya kipaster. Est-ce que ntango nzambe asala mokili osoyeba te gege asala lucifer ye moko nakosenga na bino caméra filmée bato bakanga misu te nalingi bobenda population otya mosu population otyala te epe otya mosu population otyala te nalingi nde boyeba makambo nini oyo osa nini okosa osalini natenada makambo ezali likambo oyo kolobela te me likambo na kolobaka akenda kokebisa tous les maîtres oyo aza kozeli makambo oyo mwana na ngai peti na ngai nana alonga lamba ne volontaire wala bofilme volontaire omona bino moko botala bana poto omona réalité ya nyonso oyo kate na mosikama botala lambano yaka mona yo leki na ngai elamba oyo tokosomba esoki okata ngo kabula ka ao ka mopanzi parce que Abdou Hassan Moussa le monde entier nde kozala musicien abenga nini mingi makambo esalesa wana mpe susi mingi eza wana olia ozomona
Babenda sio suka. Sanya wana. Machiswa. Bwana wana.
bino mo bolandi so tolobaki boninga bolobaki biso toloba mingi tam so to solo na maître Abdoul mais biso rien à faire route na maître Abdoul bino mo bomoni bolandi élément et na kutu ya ko inventer te bomoni ezape montage te bino mo bomoni maître Abdoul na ngene tout nos relation ni nota nango na ba maître mususu nazana na relation na 3 mois de Kinshasa nazana na relation de bosso mon maître espérait sonner Chomo le secrétaire général ezali maître Nada oyo ya garde présidentielle ya Moura ya misa ezali Michel Mbongo ba mususu basaba nani na bango te esa na basa histoire ba maître na bien na monde na bino seke boyoka te koyo lobi ke yo zakara na relation na ba maître o tangi comme maître Michel na maître Nada bon est-ce que yo ebi maître mo na otanga kombo po ye alobaki ndimaki alobaki na tanga demo 7 maître Rambo alobi kutu ba yebi sonie chomo te ayebi bino te na yebi te seke bino boyoka na bino te po lobi yebi bino te ayebi sonie makamba kisi te abi sonie chomo azalaki nani ba frappeur parce que bi frappeur la action mutu oso bengi mutu en téléphone a proposé à faire le kuta relation ni nous allons on a ba maître mususu na relation bango na relation sonie chomo grand prêtre ntalika ba grand prêtre Kinshasa diwana papa spiritualité ala kisi ce monde ya mystère a misi Océan Janjo a misi Michel Mbungu a misi vena ngamoko ya Moura zawana mete Nada do relation mususu za ngo beti aka nde biso za mboka nde biso za awa batapota muso emisa internet bakosaka batu basaka boye bolanda lokuta te ba ono songana na ebike na ba dossier na bango basonanga malamu pour la solution ba o ba boya na bango batika la bongo afinga ngai on nga solution asa la solution ya malamu nde ya wana lobi c'est tout. OK na mona ko ba ke maître Michel Patalaki na président Sonie Chomo na ebite soza momo rolo par rapport ndenge demo set boy Sonie Chomo bia yebi bon ngapo na ngai na rolo ba mingi te pona soi-disant demo set wana po nanga na yo na Kinshasa o to ebiki ye Sonie Chomo et surtout mo mutu moko boye aeza na niveau ya mutu munene bongo te azo ngalo ba n'importe quoi na kombo ya mutu wana pe asona mesika fandi mais ça regret po batu ya azo ndima neti ba bijou kinza voete ba jise katanga bazaloka ba supérieur ya ye mutu aloba wana mais ya boya lobiki ye mta bimisa ba bijou abimisa ba jise katanga non eza mawa tango mutu azo wela kozwa le devant aussi longtemps aux alons inférieur bakolo na ye bango wana bakolo ne bango wana ba na kotuna ba jise katanga wana ba tuna nana ba bijou kinza voete ba Océan Nzanzu ba comprendre qui est Sonie Chomo seulement tia kufi ya mutu moko te wa aloba akotelema azati donc bati ko salir komba vinda kufi bongo botika endenga kufi na nini na ye na bomoto esprit na esalela biso na ndenge za na pour présent. OK Michel na monde ngolobi ke molimo ne pe malaki mais babi ata kufi représentant na yatikali maître Abdoul yeyo bana poto babenga ata Sonia Koufi mais Abdoul Azali so boza na posa oh malade oh naza na problème quelconque benga maître Abdoul yeyo akopesa numéro na yo ata na problème so alinga zoye bo solo la na direct madame ya liboso na loba soki ye soi-disant démon 7 na kata liste palmarès na kata livre ya mystère démon 7 azatien tozali na première étape 1 jusqu'à 9. Est-ce que dans la 7e planète, est-ce que des mots sont recommandés? Il me semble la vérité. Bon, il y a le bazali, écoute, là, il y a des gens qui ont dit papa pour ça à cause de la baluté, à ce qu'on a baluté. Il y a des gens qui ont dit là témoin à cause de la baluté. Parce que qui s'est moqué à personne ça spectacle pour être sur rabattu, ton déni. Est-ce que les Sonie Chomo, muntu oyo apesa batu kisi. Oyo asala crédibilité à 25 ans de pouvoir. Et puis ça on a mboka oyo un homme d'affaires. Banani oyo basala pouvoir il y a 25 ans. Sans olimbisanga. Ya malamu ezali leki tika makambo wana.
seti tika mama mpo kufa fini osa mukuse okota mabele pamba Sony Abdul ozomona Sony echomo 6 fois maître o basa maladi Sony asikosa mutu te na Kinshasa asikosa mutu mbongo te maître nada kosa mutu te Michel Mbongo kosa mutu te Abdul akosa mutu te o asa ba problème na ye o asa mamona ye o asa ba promotion asa posa ba promotion misala ba député ba propagande mama ebele ya mabeza nango pete o nga contacter nanga o ya roboya na ye na forcer na pe na tire ya badoute na ye na ngo fiancé bato ya nertité na ye ko sa vérité ya fe nanga Seleman ni Sadati 6 fois maître mutu oyo a produira JB na TH so yebisanga sikoyo est-ce que est aha mbongo est-ce azana na H3T ya mutuka ok maître na yo ki yo na yebite so okopesa numéro na yo pona bana poto numéro na ezali 089 71 42 027 089 71 42 027 ezala WhatsApp ezala appel normal papa pona porte-monnaie magique porte-monnaie magique ezali bien na ba oyo nyonso baluka porte-monnaie magique epa na biso ba oyo nyonso bazala na posa baza porte-monnaie magique epa na nga ekozala na solution malamu mais soki lelo ngai maître Sony Echomo maître Abdul 6 fois maître nasengi mutu sacrifice seki bosani ni bokima ngai bolanda les ondité ya batu te ngai maître Abdul napesaka porte-monnaie magique oyo ezali sans sacrifice condition na yo ya temple de Python ya temple de Bernacle ya temple de Ouida temple de Ouida ezali par rapport ya province ya Benin kuna nde bapesaka bato porte-monnaie oyo ezala nango sa condition. En tout cas tokomi vers la fin na émission na biso na yebite papa sokata na bato na ya opesa bambote nazanga bambote opesa mpona bato mokili te bato mokili bazaka lokola ngai bakufa baresimene na ezali na maître Sony Echomo 6 fois maître Abdul ngai moko na mpesi mbote Michel Mbongo Asandi ampesi mbote ye moko nde azali wana maître Nada ceinture na sukisika wana na bina mingi. Merci beaucoup papa na yebite maître Michel so pata na bato na ya opesa ba remercier bon nga na pesi mbote epa ya maître Abdul nde tofane awa bandela maître Nada merci pour la participation pour l'encouragement au pesi biso gourou du temple merci encore bango nyonso mbote en tout cas